bungisa na yo motuka, bungisa na yo lopango, bungisa na yo bilei, bungisa na yo bilamba, kasi ko bungisa te makanisi, pamba te makanisi, ezali ebandeli ya manso na kozala ya moto. Atako tata o akela likolo na se o bino bomisala mbongo ko benga nzambe, po azalisa mokili na kitoko na nyonso oyo, ebandaki kaka na makanisi. Na bino pe bayebozwi libaku ya kolanda biso, na bandako na bino ya kitoko, na ba televizor na bino ya kitoko, na ba kiti ya bino ya kitoko, na bandako botonga nyonso ya kitoko wana, ebandaki kaka na makanisi. Na sala nini pona somba lopango, na sala nini pona somba television, na sala nini pona somba bakiti, na sala nini, na sala nini, na sala nini. Elingi koloba ete makanisi ezali maya motuya o esenge na biso te na bongo na kobebisa to na kobungisa. Ya solo to pesi bino bambote ya mingi balandi baso ya vwam television e mingi mingi vraiment na bandeko balandi ya emission makanisi ya bato. Esengo mingi ezali ya koya lisusu liboso na bino pona kosoa na bino pe pona kokabwa bino makanisi ko na maye moko ezali bongo kobota manakati ya mboka soto fenomene ezali bongo kotungisa biso nde emission makanisi ya bato etikaka te maye wana eleka sans ke tozanga bongo na kolobela yango. Tozali na esengo ya makasi lelo ya koya lisusu liboso na bino pona kosolola teme ya motuya ya kitoko makasi ezali bongo kotungisa bayimboka tango soso tsaka ngo kate pona kolobela yango me ezali vraiment oyo ezali bongo kotungisa bayimboka tokozala biso moko te. Tous les bongo na babian ami na biso. Sur le temps beaucoup mona bango et li que zali etoba wow bango les sous baye na bango de toko l'examen et teni ya moto ya makasi na emission na biso makanisi ya bato na loboko na nga ya mwasi o zali bongo loboko ya mobile etandu sika bozali kolanda biso tozali bongo na tata Dingis bango baye mbalala bango yambo ne kozala malamu tata Dingis akotalisa o bango bazali po biso suika na kombo mbote tata Dingis. Mbote ende ko mpandi sango mbote pe na bande ko banson bazuli baku ya kolanda biso na ngongo tata Dingis bazali ndani ingita tata Dingis ndombele kimpa vita bokasi ya kimya mwanto mbala bawo bangu ya nkosi oya zali bongo moko nganga buka to pe bongo docteur africain matono mingi boyoki lolenge bazipoli o bango bazali solo bande ko balangi bazali bango moko te na loboko na ngai ya mobali. Tozali bongo na tata Makumbundu bango bazali habitué emission makanisi ya bato mais lokola lelo bazali na tata Dingisi bango pe kozala malamu bako bako komitali sa bango bazali mbote tata Makumbundu mbote mingi nde kunsumbu mopanzi sango ya tili bango pe mbote na bandeko banso bay bazuli bako kolanda emission ya vam television makanisi ya bato bomizi pola na bay bazuli bako kolanda ndo mbala ya yambo na emission makanisi ya bato matondo mingi tozali moko ya médecin généraliste na ngambo ya bapaya pe moko docteur spécialiste na pédiatrie. Matondo mingi bandeko balandi longo na babianga mina biso bango mibale nde tokolekisa bongo ba minute na biso na kati emission makanisi ya bato lelo tokolobela nini solo bandeko balandi tokolobela bongo bokono ya mbasu lelo bokono wana ya mbasu ezali kokabola mabota ezali kokabola kiboninga ezali kokabola bisika nyonso moto soki azwi bokono ya mbasu sibiso atekaka malamu na coin alobi ah esili bandeko na coin sika na tekaka bango nde babwaki linga bokono mpona tika koteka na kati ya mabota lolenge moko ah mama leki na mama kulutu lokwa bayokanaka te seke kaka mama leki ndabwaki linga to mama kulutu bokono ya mbasu ezali kokabola mabota ezali koboma bato bato ebele batika na bamalformation okomona moto ezali kitoko makomi na soni ntango mosusu ya kolata jip bakomika kolata maputa kino na se et surtout bala mibali po kino beta bala okoka lisusu te po deja bokono ya mbasu ebebisi makolo ya bato ebebisi bato na lolenge moko bandeko na nga ndenge bakinwa balobaka bokozwa ide te lokola biso makanisi ya bato tolingaka te eloko eleka vraiment bongo sans ke tolobela yango yango nabengisaki baminganga baya tosola na bango elongo toyeba vraiment au juste maladi wana ya mbasu eza maladi ya lolenge kani tobengisaki bango po te babona kosolola tata Dingis bokono wana ya mbasu ezali bongo kopanza mabota ezali kobebisa bayimboka po toyoka ta bolobaka obike tata Dingis azali mopesi kimia mais lelo bato oyo bino boyelaki po bino boyaki na likabo wana kopesa kimia epai ya bato mais bokono ya mbasu ezali koravage bato ezali bokono normal lokola bokono banso to ezali bokono lokola bato balobaki babwaki na kaya mobala matondo mingi ndeko mopanzi sango nakotuna biso motuna ya kitoko oyo esali ete baye bazolanda biso bakota mpenza na kati ya makanisi ya koyoka biyano ekouti epai na biso po esunga bango ingeta nakoliki ya mbasu lolenge oyo bato bazwilaka yango ete eza bongo bokono batindelaka yango batu babwakelaka batu ingeta biso
kobanda mukolo lelo lolengo tozotalisa bandeko bazolanda biso balongola makaniso wana mbasu eza benfection ingeta benfection oyo soki tozongi mukie tozwa tanda gisa ya niso nyanzi la fumukusu kia muzalampana na ngola tango nusu babeti la kabiso sete kolandela biloko nyoso tozolia mayi tozomele ya malamu te mpepe tozopema ya malamu te ne tango zokota na kati ya nzoto lokola eza bosoto plus grave babiloko tozoli eza ba produits chimiques toxiques oyo ebalanaka te na ba cellule naturelle oyo eza na kati ya banzoto na biso tango produits chimiques toxiques ekoti lokola ekoti ebele ekolinga soki eyeba place oyo anticorps eza faible nde kokende na eteni wana ndakisa na loboko na lokolo microbe wana to bainfection wana ye evandi na esika wana soki etoboki to pe bongo ezoki nde bandi kosala ete défoulement ya microbe wana to ya bosote banda kobima soki na lolenge ebimelaka yango esalaka ete niveau ya bapota wana ekomaka soki moto azwi traitement malamu te nde yango esala ete na baemotion wana bato bamonelaka oyo eza maladi babwaki ingeta oyo babwaki oyo mama le kito pe bongo place otekaka jalousie nde esali ete babwakela donc eza microbe to pe bongo bainfection kasi eza maladi te babwakelaka bato bandeko balandi wana ezali bongo médecin na kati ya médecine africaine tata dingisi bopesi kimia bango balobi ezali bokono babwakelaka bato te balobi ezali bokono oyo ezali ma ya kozwa soin ya malonga ezali bainfection mal soigné nde esalaka eprovoke mayi oyo wana mais na ngambo na biso tozali moko na kati ya médecine moderne ndenge bato babengaka mais biso tokonsidera yango médecine étrangère to occidentale oyo pe yaki na mabele na biso tozali bona tata makumbundu kaka même question tata makumbundu masu bokono spirituel to bokono lokola babokona biso matondo mingi ndeko nsumbu mopanzi sango tokoliki ya mbasu ezali bokono spirituel te pamba te na kota na bango ya bapaya pe ezali babengaka yango ulcère du baru oyo existera kaka te mpona biso baindo kasi monde entiere pamba te soki tozwi mwa redaction moke na 1948 bakotaki kodécouvrir bandeko babelaki mbasu ebele na australie donc elimboli ke eza nango malade oyo babwakelaka bato te mbasu ezali infection biso tobenga yango ulcère du baru eza infection c'est une maladie infectueuse oyo soki ezwi yo akokende kose localise nsima kose localise akoluka kopesa basine oyo ezolakisaki ya maladi wana pamba te bokono nyonso ezalaka na basine yango donc soki ozwi na yo traitement normal ndenge moto nyonso ozwaka traitement na baninganga ekose komplike te kasi soki okotisi mwa négligence nde kokende kose komplike koma bongo bakota baplus nécrotique donc kota oyo ekomi monene batisi ya bandi kokufa to pe misuni bandi kokwea kasi eza nango maladi te oyo babwakelaka bato epa moninga moto ezali maladi lokola bamaladi nyonso ndenge moko na balepre ndenge moko na batuberculose maladi ya kosukosu matondo mingi ezali bamaladi lokola bamaladi nyonso tata makumbundu tikaina epai na bino toyebi ke bamaladi nyonso ezalaka na basymptome nango oyo emanifestaka nango moto oyo aza na malaria ndakisa bokomona ke bafièvre ezose répete moto oyo bakoloba aza na typhoïde bokomona ke ntango mosusu libumu ezosala mpasi e lolenge moko mpe moto aza na baascaris mais bokono ya mbasu comment et se manifestera dans l'étape na ya yambo ko nda baki nga na za na bokono ya mbasu na zo ba précaution pour et se manifester de et comment pote ya monene te mingi witi ko loba awa lo lenge kani muta ko ko yeba ke nga na za na mbasu mais na l'étape na ya dedi matundu mingi mbasu na kibobiso na munganga moderne to benga ba sin na ngo na ensemble na ngo tu me faction kasi to za la trop enzan na kati ya terme de dikate to za na biso ensemble na bino nyoso tu me faction ezali basine oyo esangani eza 4 sine esangani toza na rougeur komona lokolo esali rouge toza na douleur lokolo kosala mwa mpasi toza na tumefaction kovimba mwa kovimba kozala donc basine wana mpona ebandeli okozala na rougeur douleur kovimba na mwa bamaya tobengana terme wana mpo bokomprendre komona ondire mwa bamoto ya nzambe bamai balingi kovimba nde yango wana alakisaka ke maladi wana aza nano ebandeli donc mbasu aza nano ebandeli kasi na bokoli aza mpe na basini na yo oyo elakisakake azokenda bokoli matondo mingi toyoki lolenge kani monganga azali bongo kolimbola tata dingisi bandeko tata obeke tokoyamba mpe moko na kati ya médecine africain babiki bango nde bazali bakozi oyo bazopanza mabota bato soki kuna lelo bino bato ya bamédecin na kati ya médecine africaine bokoma na kobikuna koma boyebaka ke moto aye epai na ngai basine oyo azolakisa ezali bongo bokono ya mbasu matondo
ya mbombasu azana bassine belé mais bassine o ezala toloba base o ezola c'est des soka ko moni za bandeko bazolanda biso soko moni ndeko na loboko lokolo tope moni siko nyosu yango be fione e salameli ingeta likole ko maga rouge tope bongo loboko na bisiko yango maladi ezali ingeta a pas rouge a pesa ramouté ma moto donc on doit sentir moto penzé zo pela na moto mais moto kenda na premier soin to pesa balimba limba po a quitter sa moto deuxième troisième pour limbi si a ko sala ba moto donc ça le quoi moto ziki ziki lo le li babi babi ingeta na lokolo ko vimba pe rouge wana soko finie donc soko simbi place yango pour ressentir musape dindi soko longoli musape andozo na maleme maleme donc azo baby ça déjà mis sous n'importe quoi soko fini et écoute et tigali ingita donc wana bah il fait tout bah c'est une tombe où ils ont l'accès et une déco yo azana beaucoup nombreux tant que bolobi que à cause à la moi rouge à salé moi bah play à miki miki pour fini à dindi wana comme une étape il y a une bande tout une étape déjà beaucoup wana déjà coli tu connais une étape il y a une bande à se manifester à n'engenir parce que les montures les allaient pas battre baye baque oh ils ont déjà bandé n'a pas sur la patte à dingis n'a pas sur la patte à makumbun pour notre format traitement approprié. Maintenant, on a ébandeli, le couleur opaque, rouge. Rouge, il y a ébandeli, beaucoup lui, ils allaient rabouquer ça. Ingéta. Rouge, il y a ébandeli, ça, bah rouge, moi, normal, au moins. Le beau côté, le couleur comme lisse. Ingéta. Maintenant, nous peinons à pesi rouge, ouana, dans mon bimba, dans mon truc. Lisse, ouana, où est-ce que tu as tiré boule? Ma souci, au sol, la matière. Donc, évitez, bah, le beau, le beau, le beau, le beau, le beau. Donc, ils allaient la boule, ingéta. Ah, donc, au final, ingéta. Rouge, il y a beaucoup, donc. Clair ya bongo après koko la nonda pesi rouge rouge wana na bandiko bimisa ba mayi wana ndi osala eti ya ngota mure toboki soki sikolu olungi oluka problème ite tobola siko ba mayi wana wana ndi siko esi grave ingita donc na tango moni kaka rouge salami rouge wana likolo muteme komo osala moto luka mbala moko nganga buka to pe bongo docteur africain po apesa solution matondo mingi soko moni sali ba sen o tata dingis balobi bon luka bango na lombango pour bozo bango traitement approprié tata makumu dozongeli dino na ngambo tata dingis to yoki balobi ke leli emeleli yango zali parmi ba cause ko zali ko créer ba biloko elongo banite c'est ko luka sika po ebimisa ba infection nyoso wana mais na ngambo na bino médecine occidentale est-ce que bozo même ma vie parmi ba cause do provoquer boko na mbaso za pe eleli na emele matondo mingi ndeko tumu na ofe sa bisu tsuma loba Rolik ya place on a beau faire sur moi tant on manu la ngo malamu oui oui to pour ni ba ni ba ni ba ba kota na moi confusion au lobaké isa malade bobo qui la rabaye le long na mode na ndenge monde zo qui ne évolution na ngo ba classé pour tout même ba surtout puis il sert de baruis 3e mycobactérie na monde donc après lèpre au to binga ka malade nzoko ko kita na tuberculose to binga malade a pema ba ekocha mbasu to puis il sert de baruis facteur nango na kimunganga to kikolo bakiti le za la kinkoni ka ces ans là ba facteur favorisant o esa la kimutu abela bokono wana ndakisa le consomme bo moni le lo mingi na kibobiso ba indo ko liana ko mele ko makokoso donc to zoli ya mailongo banite to zo mila mailongo banite lo lenge kani ko komona ne kwa sa le posomo ko na biso mo indo o ke to kosomba mafuta o esa na ba hydroginol abandi ko appliquer tant azo appliquer tout peut s'en dire qui pour se soula. Bon moni lipa. Tant ma bête a pas de farine, ils en rapé mi. Car si ce ma quoi on a four, quoi qu'on m'a lipa bat pas pour dire ce qui va diminuer ses chances à la couleur. Ils en n'y m'en ont un tant à zoko, ça va produit toxique. Pour hydrogène, ils en réagissent des produits toxiques. Pour azo qui ne faut changer état et en zoto na yo, tout peut être pour son aïe. Tant à zoko, ta vie à balanité na nature et en zoto na yo, non qui ne faut se localiser. Ou en attendant aussi qui ne faut se localiser et recréer l'antibactérie. Oh les gens d'acquis ça a commis au bon ça bah bah tu retrouves bah anticorps il y a eu beaucoup oh eu beaucoup de mal naturellement donc on a vu tout mauvais dans le salam là où il y a beaucoup d'infection infection on est pour ça là qui est vu mis à le beaucoup le colo tout est sika localité hein et sika nous on se y a pour ça là là où il y a beaucoup de qui nous est sika il y a ulcère de barou tout est mal à part où on a tout qui est sur le nez mingi ya bandeko bakoma kokende komela tobenga ngo bavitamine oyo bango babengaka ba C4 donc azokende kaka kovimisa nzoto ya mosuni tope mosuni cher kasi mokuu azosimba ke or ke lokola ya vitamine azalaka stimulant oyo apesaka moto apetisa kolia ntango okende kostimule baselule selule oyo okende komultiplie topa kobota na désordre ntango akobota na désordre lokola azwi pene espace ya malamu te tope lokalité na ye bien te oyo akoki kovivra nango ndako ya kobota mai
lokola mai soka boti na nzoto azana mouvement te to pe na circulation te et bota ka infection ndako ya bota microbe nzoka microbe nyoso soka bota mi ozila ngo soin te to pe ezana voie de libéralité o ezo bimate awo ki ne ko se multiplier pa ko comme une multitude d'infection to pe multitude de microbe o to denga ka multitude bactéries na osala ki a ko da disert de baril to pe mbasu ko ba ni bota. Donc il y a deux facteurs pour préciser. Les années pour appliquer le lieu de beauté, pour les années hydrominote. Vous voyez que le personnage est en train de se faire, il est en train de se faire, il est en train de se faire. Comme ça, vous pouvez changer, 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 vous Limbola mingang et pessinga passi et pessinga pe mawali susu. Po koyoka ba cause. Et vous dites pas tata dingis, l'olenge mou pe patata makumbundu. Tant batali se balay de beauté, oye ba oye zana ba hydrophinone na kat. Mouni bele a batu bo soutouki. Bolongola na makanis eti, babouak et la kayango batu. Mais, on a mege kosona batu li bande a kamera tata dingis. Ba hizé bino. Tata dingis mouta gobe la bokono yamba soit kaye pa ya tradit praticien pour te benga bango na bongo soit disa ba misusu bazali ake attaque aux attaques batake yo azu moi singa kangena lokolo azu sopele moi maya mungu azu salele ba losam et fait des comptes mutu wana dingis tata dingis bino bolobi keza bokono a kote ya medicine occidentale kote ya medicine africaine bolobi même mot keza defection mal soignée. Mais moto a kei ba sambeleli ba salele ba simo wa maya mungu mo ba singana lokolo azwi kimi tata ma tata dingis mozo mona te ke quelque part de gros appel bokono ba bwa ke la roba po moto azwi lo sambo mabiki defekso jamais ko kubika na lo sambo poza bokono za physique mais boni ba salele moto lo sambo moto azwi pe guérison na kata bokono wana ba aton na relique ya ulani la manaka ya lo sambo pona ko sala bande kwa mbasu biso lolingo to bandi ko sala musala ya kubikisa bandeko e banzoto ya bato to mibenga ka toza bokase ya kimia na nguya fumu jimbangu e kimia ko leka bandi ya kimia ko leka bandi bansa na nguya ni sonya nzila inge ta bambote bele bisika bazali inge ta tangu nde kwa zibo kono ya mbasu ndenge to kutela ko loba na mozindo na ngweza la kanini to mesa mwa ko fu mwama lokola bokono zwi ndakisa na loboko e bebisi loboko donc e komi mikrobe e kangami ne tenyo. Ce que je sais, c'est que je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des hôpitaux, dès que je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de recommander à l'hôpital ceux qui sont en train de faire des choses. Pour nous, les microbes sont salés et ils sont malades. Qui sont en train de faire des hôpitaux? Qui sont en train de faire des produits chimiques toxiques? Qui sont en train de faire des choses? Parce que si nous avons des microbes, les microbes sont liés. Tant que vous avez un microbe, il y a un microbe. Vous avez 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 un tango batie na esiko mikrobe ezalaki ako recycler musuni wana na ba medicine moderne soit disant de balobaka ezalani soki muta kuma mbasu ya makasi bako iko kata musuni quelque part o ezana eta moko ya bien ba bambi place na pona nini e recycler place ye baby soko biso to kata musuni te po kata musuni komi si susu mutu defo to pese susu mpani musuzu donc lokola lemba lemba to ebi eta nzete oto likasa oyo ye mutaboti saka misuni. A mungu ya bakoko wa ndiko wabenga ka mungu ya basenzi na kozanga koyeba eboti saka misuni dake na bisonde ya mwana soki na sali yango na tie place opota wane zali ya mbasu eko recycler misuni wane bomi ba cellule artificielle wana eboti si ba cellule naturelle ndio muna ite mbasu si ni zateke na losambo tango lobika ka mungu za mungu ate ya normal mungu ya negatif ba ile donc zaka kwa mungu ya bakoko ngita po mungu ya bakoko za na vibration na ngomoko ingita. Donc na mungu ya bakoko boti si moi ba ngunza artificielle moi mingo ka etie o eza ba tak et wan eza la kaneza mécanisme ya mungu kwa benda mbongo ha moi eza meka donc a former phrase mogo ko muto malade mona eta ndeko pe na sala ki musala ya makasi donc na contexte wana po pas ezali
Le comprendre bango bazo sala bongo po na passe. Ingeta. Place azo 10000 francs mais soko formé moi loko moko atse ba bipanganza ne ko sala ke 50000 bima 100000 bima. Mais tuzo benda pe bino bande ko na matoyi po bo sala ba lolingi wana. Po ces ate to bebi sa réputation en médecine africaine mais po ces ali to bongisa po médecine soit disant moderne on ego kende to pe bongo zo kende kasi base ba kozonga na médecine africaine ezo senga il faut lolingi. Biso ba eto bandi yango baye ba kolanda biso bazali seke biso to tika nzela moko ya malamu potango baye ba koya sima na biso balanda cheme oto zo sala ya malamu matono mingi bande ko balandi bo susula mazali bo sala minganga na tout ali seke bango mi balé po to longola vraiment moi zone d'ombre na biteni nyoso to zui oza na kata medicine africaine to zui pe ba oza na kata medicine occidentale po to bali sa makanisi po pole vraiment ya malunga eko ka bongo na kozala tata makumbundu baibisi biso la medicine est une science qui a pour objet l'étude, le traitement, la prévention des maladies. Art de mettre et de maintenir ou de rétablir un être vivant dans les meilleures conditions de santé. Quand la boye, tu vas aller vraiment souffrir dans le monde. Et bien, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as prophétisé que tu as dit que tu as bino boyi tukolo ba aiza ulcère ne bolobeli awa sikoyo nini bozo sala pona ko prévenir bokono wana ba campagne nini bino bozo sala na kata médecine occidentale pona ko tali sa batoke oyo bino bozo benga mokono ya ko bwa ke leza bokono ya ko bwa ke late ezali bokono lokola bokono pamba te ezali moko tâche ya monene neteni ya ministère ya matondo mingi de consumo na perception sur ma le bas bon moni bon kono embasu to ndenge babinga on ulcère tant to lebe la infection faut ko yebaka infection o azana dimension ni azali na niveau nini a poteli na dimension ni bande ko bakina popitani na kisa akeina embasu ya mokie ba pesi mino e ko s'aggraver mais si infection c'est mi côté là qui ezalo ko la moto a sali fièvre donc bo pesi mino a fièvre automatiquement fièvre va mata o azo la semino ke o ya bomba makina kati abimi bazwi milo moto nyonso na bitumba soki bazo bunda soki babeteli kofi ya makasi ye po luka bimisa force o yazana ngo bazo msali kofi ba beteli wana eza lulenge mwa wana fenomena zote lingi sali la mata tango moto azana bokono kasi pona prévention bo moni ya pas seza mingi na bande kwa moderne na bande kwa traditionnel ba yebi sarabatu e ki nga na zo traité mbasu nga na zo traité nga na zo bikisa kasi ba te rabatu sur plan moralité donc le lopas ça bat ça sur plan moral et ça sur plan physique pénzaté oh bat mingi ba ibaité ki mbaso ya kamingi na ileli ya mabé to pe na ipapoli ya mabé donc a sugi le lo beleli ya mabé ko mingi artificiel artificiel na ki ça ba biloko ça ba vivre frais wana c'est ça dingi ça dembe la ki pas sur le kumu a vi pour lia naturel et ça bon pe ça bon toujours le belango na simbo pe na sérité donc moto a zoli ba vivre frais to ki ndiko tu na moko c'est toujours kibi tant ngo bango moko ba ndiko na ba lo ba ki soko zwi kibi osengisi na bière omeli eza poison bon tant moto alia kango mikolo na soki na komi la bière et ça la rani lanto si bota mara poison o yu moko ye barati eza na moko yo sutu ka bokono moko ye obani ko kama ona ba bwa kilinga ona biso kampano to zali poling la pona rosala eza kote ya ba bokono mbasu ba bwa kila kango moto te pamba te na Europe lelo bazobela ngo na Australie bazobela ngo na Côte d'Ivoire bazobela ngo Ghana bazobela ngo Benin bazobela ngo na tengi ba pays oyo eza sûrement ki tout ce là moi service pour l'année après tout le monde yango le lombasu batangi on a 33 pays déjà pourquoi à se localiser mingi na na ba pays tropical donc ils ont bon moko normal germe bacterie na ngo agent causal na ngo to le bilango bongo ils a une sérance donc azam même na germe o la causa ramasu bon ce qui déjà germe o la causa ramasu za bon bo ki ngo mutu dingi ni bon ce qui bo ki mutu c'est que mutu wana zo ki germe wana ayaki ko tsongo na ndoto na yo po mota bokono wana ce qui a besoin d'un moitié c'est qu'ils sont malades normal campagne ça tout bunda tout sous le sabbat tout le monde là bas on a ma canicie on le baïte ma malade qui t'attend moi si coco maman coule tu n'as pas qui la qui n'a car si bas il va qui ça pour normal ou les infections d'ingé moro bouki n'a rien à l'hôpital bah vous avez une infection dans ma kila vous avez une infection dans ma souba hier à zapé qu'a infection mon co pour bander pour baber la lèpre bah le raté va boire qui va mourir moto a béni tuberculose on le raté va boire qui et bon on prend un intime bas surtout puis ulcère tout en est au final dans ma canicie va boire qui la qui soigne
Infection on a les cas qui banticorps dans la bouche à neutraliser banticorps dans l'union soya je suis cas donc toi il va moi mouquer d'acquis ça ils ont des moments VIH sida tant qu'on a quoi dans notre moto rôle il n'y a qui n'a qu'on neutralise non banticorps union so tant qu'on neutralise banticorps union so oya yo moto n'est qu'on soit sur quoi banticorps oya yé a dû mettre un ouïe panayo yon moni bandicoana bukono union so yaka ma belle rangou facilement on dit bon mais on est on a zoboué donc union so pour la bombe à pila. Pour moi, je suis habitué, je suis beaucoup en attention, je suis comme un HBOE, Aza exposé à Bokono Wana. Je suis en masse, tranche d'âge, je suis exposé. De 0 à 5 ans, je suis dépassé, mais je suis beaucoup en na tranche d'âge, je suis exposé à Bokono Wana en masse. Maton, la relique est en Gonga Oyo, ton attendu, tu n'allais pas dans le Bindo. Par rapport à la différence, il y a des maladies, il y a des âges, pour les gens qui ont été en train de se faire. On a traité en bas, dans moi, on a 10 ans. Âge mon côté, où ils ont fixé à 20 à 40 ans, tout à 5 ans. Sauf que c'est moi, ignorance, je ne sais pas quoi faire. À quoi faire, Kéi? Il est à Kéi. Donc, je suis qui pète. Le col des infections, tout le monde a été fait. Ils ont été fait. Ils ont été confirmé. Ils ont été fait. Ils ont donc, le poste au ça va virus. Ce pas ça le virus. Il y a diabète, diabète, tuber, sida. Ce n'est pas ça le virus. C'est un virus. Pourquoi on a été fait? On a été fait. Donc ils ont besoin d'abîmer tout ce bois qu'il a là, mais bah bois qu'il a abîmé son monde et pas le poisson pimbé. Donc par moment on peut pas besoin d'abîmer mais quand c'est royé bah ils ont un tambour et n'engin de co docteur soit disant moderne n'engin pas le baga n'engin pas le bela. Soit disant bon ça non bon ganza collègue n'a eu mon. Et docteur occidental n'engin vous avez bien la bande bon quoi ingé. Donc le lingé wana. Le quoi la bande de baie bah la base tout bah cause y a bah virus. T'as n'engin vous avez débattu hein tu es vraiment solide. N'engin vous avez bien la bande bon quoi. Donc, vous comprenez que, et puis ça va passer, hein, par rapport au bisou, ça basé dans l'éthène, il y a médecine africaine. Donc, tant que moi, c'est l'île où on est tellement, et on a toujours côté dans le ligne. Ingeta. Mais place au bout de tout, il y a définition, il y a médecine occidentale, il y a place à la prévention, on a le lobby. Est-ce que la médecine occidentale prévient dans la pénza, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses. Il y a des gens qui ont été intervenus. Donc, ils ont été intervenus. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en saison. Ils ont été en train de se faire. Ils ont moins cocosu. Ingeta, donc il y a une autre sunga, une autre yamutu. Donc musunga, ça n'a pas capacité de banticore et zamakas pour la volonté contre banticore étranger ou ils ont continué à faire une autre. Naksa, bah musunga, tozolia, bah sosia, bah vivre mort ou ana ou bah benga, bah vivre très soi disant. Ingeta, musunga sosia ana,
ils ont déjà beba donc na zolia soso akufa maintenant on a lié soso azotambula musuni na ye musuni na nga mute kozwa bénéfice ya musuni soso wana yango bolingseje musuni na nga quel que soit d'infection yango ye mais musuni na nga okoma na niveau T à permettre d'infection ne bimalibanda pour bébé sa musuni na nga molongo donc ko lité ona ndezo lingseje na biloko na zolia loko la bikala ka sandinge na lobati fumbwa mayebo pe bomba kruwe bimela kabiso izo sumwete kende ko bungisa et bimite libanda mena kati wana ka kesili yango ingeta lemba lemba oto mona ka lemba lemba batete la rango to tete la rango batu mais ape ko la mon loko la ndunda ko tala lemba lemba soko otiengo mutu oyo likole vimba ki ambazo akitisi soko soko lia ka loko lezali seke na ko likia kati na yopo mikrobe moke kote ko la passe. Donc, nous avons tous la makasi to bundisa, et les linan ou mindele ba memela biso. Kaka ba fufu tozolia, na liye fufu na tondi, fufu na ba tuta ki na libukati. Koso ba tuta ki na libukolo ba dia. Tangu sou morsu a libuka, li baye kote ki na fufu. Li baye za naturel, soke kote ko za nefe ya mabeti. Bongo machine ou enika ka fufu. Ba ndambu ya ba marto, ba benga ngu marto, ou enika ingeta. Ba mieti wane ya ba mabende oyo, ekota ka na fufu to liya ka yango. Kasuko za corps étranger et côté nando. Ça dit que solo monter quelque chose pour bien la mission ba boko. Suka suka rolinge bima. Kasitangwe sangana mikrobo wana kweza li bende nenge linge pasula. Ekata musuni topi bongo pose. Ndesko mikrobo wana accompagné ba bimi et fait ako ya pote ya makasi salami to emonani. Ndi yangwana bambaka. Donc to sala makasi to lien naturel. Kwesunga biso. Matondo mingi to sala makasi to lien naturel to lien mayebo to lien mbondi to lien lemba lemba to lien wangina to lien mbika. Toliami kebuka po e combattre defekso wana ya mbatata makumbundu to banzi bino boza minganga ne boza na papa o ya bati na kaba minganga nyoso za ministère na biso ya santé nenge to lo di awa il faut ko prévenir soki o tamboli vraiment pa ya bato solo bande ko bato sa no mo rappel ya moto ko bana mutuna ba minganga na biso bango mi bale to banzi ke sa soir o baza na kati ya médecine africaine na o baza na médecine occidentale boyo ki moko tabi ki bokona ba bwa ki na kango ba ba confirmer vraiment ali bokono lokola ba bokono nya soko ba malaria lokola ba typhoid e za bokono lokola ba bokono nya so to sala makasi vraiment to pousa na kapemeni ya bandako ya balobiko to na hôpital pour na bongo ba traitement approprié so ne pa ina kro drama kumbundu ministère ya santé zani nene to lobi ki il faut ko prévenir. Il faut que ça la étude pour que ça la aide ba nzoto ya bato ba sanke ya bato ezala elongo bani pour ba travailler pour l'intérêt ya mboka ministère na biso lelo ba zo sala ke effort pour que ça la ba campagne wana ko ça la prévention barrière pour bokono ezo na bibi ezo bébé ça so beaucoup na moto abela bokono amba so bona ke immédiation za makasi so na lokolo te na loboko do mona malformation partout pour bokono. Bino itaki monga. Pona yoki tata dingisa lobi, wangila, mika, balobi wango balobeli. Pona mouni babaseka mingi na nzu. Kwe mwonde bazi, kwe mwonde bazi. Bino ne tenya medesino kusakal. Nini mwoy kwe kusa bandeko pona prevasyon, pona bokono wane ya bazi. Matondo mingi de konsumu, kwenye ki a tongo tolo waka prevasyon, na biso ba eto zaka, na bino nongo salamati sopaisi. Pambate, tozo lo bate, suki poto panzana, te c'est la loi de complémentarité. Nous avons bâti en Makanisi, le couloir Makanisi. Au moment où le ministère est en train de se faire, parce qu'il n'y a pas ces associés qui ont exécuté, tout ce qui est salé, la route est maïque, tout ce qui est maïque. Nous avons bâti dans l'émission, tout ce qui est maïque, dans ma Italie, l'alcoolisme, tout ce qui est maïque, tout ce qui est maïque, tout ce qui est maïque. Ceci na biso ezali to senga no yambo na bandeko ba minganga ba médecin ba docteur pe bandeko traditionnel to senga na bango pe tango ne kwaye na bokono wana to te ya bango kulia e malamu pe komela e malamu na ko pakula e malamu tango to zolo ba kulia bon moni so to ki tango susu na ba vivre frais nyonso nyonso bazo kanto ndire to zolo se ezaka ba wana ti ba so to na ba zungu ba lambila ko nzungu esa mina mbodi tango ba bakise lo loto ya mbodi ozo balusa biloko bobo sona na kimbodi ezali bebe na tongo to sala tournage ya biloko ba mbodi elungwa ke yaka kozonga na kati ya ndonga biloko et surtout za bazonga za majorité pa ya ndo ka bolobaka mbodi za kasi bon mutu soka ya si elo ali yango lo bali elo bali mikolo bela li yanga ko lo yo bela boko na kwa ni ngoka ntate ke biloko na dia ke le minga ni siko ko ya bolobaki za di ba biloko ba boite li donc to lingana to to sana to sali sana biso na biso na eleli emeleli na evandeli
Pour ce madame, vous êtes naturel, vous êtes naturel. Vous êtes complémentaire. Vous êtes naturel. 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 Vous Donc, il y a des déjà contradictions par la Yomo. Donc, il y a des choses qui mais là où il y a des choses qui sont naturelles, pour éviter de faire des choses. Si vous avez un ministère qui est le lieu de la santé, quand vous avez un service qui est en tradition moderne, vous avez un peu de temps, tout est abandonné. Tout ça, c'est une campagne. On a prévoir rien. Pour ce qui est de prévention, vous avez un peu de temps. Est-ce que le ministère est en train de pour que nous soyons tous les gens qui ont été en train de se faire. Donc, Il y a des gens qui ont fait des choses, qui ont organisé la campagne
quelque soit la tradition, tout puis la moderne, tout sangana, tout comme le comment comprendre on nous avons lutté contre les malades, voilà. Donc ceci est dit bon, tout lutter contre les malades, car c'est tout bang c'est juste se battre pour les malades, voilà. Matondo mingi bande ko balandi to songi sina nu yambo matondo e pa ya tata dingis na disponible bokasi ya kimia pa mbate tant to bengi bango bazaki ne bele ya bato bazolo ka ba traiter me ba kati nanu ba lui ba ya ko ya na makanisi ya bato po na nini te na tata makumundu ata komisare za de bele bele me ba ndimi ko tika banzela wana po ba ya bongo ko ya na emisio makanisi ya bato songi ba matondo ya mingi eza na vuma mala to so benga bino bo wa boko ya po na ko pesa pole na makanisi ya bato. Tozongi si matondo ya mingi bande ko balandi po lelo na makanisi ya batolo belaki bokono ya mbasu tozalaki na tata dingis na tata makumbundu maso baleki lolenge bolekeli tokosenga poma na bino bolongola na makanisi na bino ete ezali bokono babwaki la kabatu soki ozwami na bokono wana kimambango na ndako ya lobiko kimambango na hopital po kwa bokoza traitement po olongwa poma na kata bokono ezali bokono babwaki la kate mezali befection ezali bokono lokola ba bo kono baso tozongi si matondo ya mingi pa ya fumuku so tia mzala pana na ngola pamba te bango tango nyoso kola na musala bazo ki pa ya fumuki mbangu ya kozongi sa bayindo na kiboyindo na bango pamba te matia no se dimi awa na ngambo ya medicine africaine na ngambo ya medicine occidentale babi ki tozonga kolia naturel ko pakola mafuta ya mbila mafuta oza naturel po ebatela baloposo na biso do kwe ya kila babo kono ya boye tozongi si matondo ya mingi pa ya tata mala mansadila kuanga ya ntolo la mokena miso mais possible ça il faut pika pona nini te na dei na biso pamba te bango pe basalaki wana na koluka kosala bokasi po emission oyo makanisi ya bato o to sali lelo ele ka bona kitoko makasi tozongi si bongo matondo na bande ko baso ba assister ki biso oyo basalaki ete emission oyo makanisi ya bato maleka bo elongo bani kasi biso na bino tokute na manake zali ko ya baye baso ba koluka bo benga biso bobenga biso opoza na posa bo participer ni mission makanisi ya bato soki bobengi biso tokoyamba bino pe tokopesa bino ba orientation nini sengeli bo sala po bo ya bongo emission makanisi ya bato biso na bino tokute na manake zali ko ya tika ete kimia ya fumuki mbangu eyingela o mabota ya bayindo baso mato